bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre notre émission. Bienvenue na chaîne 3 Exa Production TV. Bokota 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 kakandeng tolobaka TV za radio T. Lelo tozongi lisusu na commune ya Kintambo. Commune ya Kintambo eza na district ya Lukunga. Commune ya Kintambo eza na oui quartier. Bana Kintambo boza wapi? Bo se manifester, bo partager, bo liker, bo commenter. Commune ya Kintambo eza subdivisé na 8 quartiers. 8 quartiers ya commune ya Kintambo yangoyo. Yana quartier Itimbiri, quartier Kilimani, quartier Lisala, quartier Lubudi Luka, quartier Lubudi Nganda, quartier Salongo, quartier Chinkela na quartier Wenze. Na cadre ya les artères de Kinshasa Mukola lelo toye kolakisa bino quelques balabala oyo ya quartier Lubudi Nganda, communément appelé quartier Nganda. Bokota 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker TV za radio T. Pesa sanguna moninga na moni balabala na bino, na moni lupango na bino, na moni quartier na bino na 3 Exa Production TV. Pona kolakisa bino quartier Nganda, tobandi video na biso mukolo lelo awa na station ya ma campagne. Bokota bokota bokota. Soki okeyi tout droit ozongi vers Kintambo magasin. Soki ozui gauche na biso, ozui avenue Mbenseke. Bokota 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker TV za radio T kaka ndenge tolobaka. Tozo avancé na avenue Mbenseke, na gauche na biso eza quartier Lubudi Nganda, quartier Nganda. Na droite na biso eza quartier Joli Park. Benseke ezo kabola quartier Joli Park na quartier Nganda. Bokota bokota lelo toye na quartier Nganda, na commune ya Kintambo, na district ya Lukunga. Okena libanda ya mboka kala 20 ans, 10 ans, 50 ans oyebi lisusu ndenge avenue Mbenseke ekomate, avenue Mbenseke yangoyo. Wana eza Université La Salle yango wana ya hôpital eza na kati awa.
Bokota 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 aveni benseke yango yo aveni benseke yango nde ememaka biso na cimetière ya Kintambo bokota bokota bo s'abonner bo partager bo liker. Deveza radio te kaka ndenge tolobaka bokota bana Kintambo bana quartier nganda boza wapi tozongela za komba e tuno to sala parole tuno tuno to sala parole tuno di bote mo masé Lelo toye kolakisa bino ba balabala ya quartier Nganda na commune ya Kintambo. Bokota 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 na droite na biso école Sévigné. Eko Sévigné ya quartier Joli Park. Bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker Kabali Solo. Tozo avancé sur Benseke. Bibliothèque centrale, il y a Institut supérieur de gestion et sur l'avenir Benseke. En face Nabiso, il y a église la louange, il y a Benseke.
Bokota, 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 kabali solo. Institut supérieur de gestion yangoana na droite na biso. Institut supérieur de gestion ya Kinshasa yangoana. Bana Kintambo Boza, puis bana Mbenseke, bana quartier Nganda. Awa tokomi na croisement ya Mbenseke na avenue Grand Séminaire. Avenue Grand Séminaire Yangoyo. Avenue Grand Séminaire Yangoyo, Totiki Mbenseke, Tokozonga Mbenseke, Poto, Lakisabino, Pe Centre Nganda, Okenda Libande, Amboka Kala, Oyeblisu, Centre Nganda, Ndenge Komate, To Lakisabino, Pe Paroisse, Albert Le Grand, Omona Ndenge Koma. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Toujours avancé, toujours dans l'avenue Grand Séminaire. Avenue Grand Séminaire Yangoyo na quartier Lubudi Nganda. Bokota, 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 bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker.
lobi le lote na simana yo kongo moluba mosaiye si tu jeunesse en lelo balingé kaka ki banditisme pe ba vie akuta tire Bana Kintambo, Bana Kartiel, Lubu Dinganda, Rivière Oyo, Toko kende kokuta na yango lisusu kote ya cimetière ya Kintambo, yango eye ko traverser pe avenue Grand Séminaire. Bokota, tozo avance na avenue Grand Séminaire. Bana quartier nganda bozawapi kabali solo pesa sang na moninga na moni balabala na bino na moni quartier na bino na 3 exa production tv awa toza na croisement ya avenue chrétienne na avenue grand séminaire en face na biso eza centre thérésianum ya catholique Tokozonge lango po bomo na lisusu aveni chrétienne nenge ekoma. Tolobi awa toza na croisement ya aveni chrétienne. Soki okeyi na aveni chrétienne na gauche ozongi vers pont ya Makelele. Pont ya Makelele oyo ezokabola commune ya Kintambo na commune ya Bandalungwa. Soki okeyi nango droite ozongi cimetière ya Kintambo. Tozongi mbenseke lisusu poto continue nango to lakisa bino pe bisika mususu oyo bomona kala mbenseke yango oyo Perfectionné, ma cambo.
En face na biso paroisse Albert le Grand Yangwana. Paroisse Saint-Albert le Grand Yangwana. Bana mense ke boyebi paroisse na bino botika kala Yangwana. En face na biso concession ya centre nganda yango wana. Centre catholique nganda yango na entrée principale na yango bana quartier nganda bozawa pi centre nganda yango na okenda libanda ya mboka kala oyebi susu ndenge komate. Toujours avancé, to lobby commune ya Kintambo eza na wi quartier. Ba quartier ya commune ya Kintambo yango yo to na quartier Itimbiri, quartier Kilimani, quartier Lisala, quartier Lubudi Luka, quartier Lubudi Nganda, quartier Salongo, quartier Chinkela, quartier Wenze.
Awa tokomi na Aresa Kombi. Aresa Kombi ezana benseke.
Tozu haute tension tokende kolakisa bino pe cimetière na bino ya kintambo botika kala Tozo avancé, oyo avenue haute tension. Bokota. Bon s'abonner, bon partager, bon liker. Rivière haute, de l'Obelaki na avenue Grand Séminaire Yangoyo. Bokota, oyo eza avenue haute tension. Bana quartier nganda boza wapi bose manifesté boka bali solo panza yango okenda libanda mboka kala oyebli susu ndenge balabala oyo ekomate 3 exa production tv eye na émission nango les artères de Kinshasa. Nanga munabiso eza cimetière Kintambo. Okenda libanda mboka kala oyebli susu ndenge cimetière Kintambo ekomate. Dans la piscine, bateau, tout le monde est content. Dans la piscine, bateau, la soirée est liquide.
bande etika hypocrisie. Wana eza entrée principale ya ngwana asimtira Kintambo TV za radio T Kabali solo. Toujours avancé sur avenue haute tension, bana quartier Ngandaboza wapi. Toujours avancé, Bokota, Bokota, Bokota. Hôpital Nganda yango wana na gauche na biso. Hôpital Nganda eza na gauche na biso. Bazo réfectionner yango. Bokota, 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 Kabali solo, pesa sangu na moninga, na moni balabala na bino, na moni quartier na bino na 3 Exa Production TV.
Awa to komi na croisement ya avenue chrétienne yangonde et comme ma biso vers bon ya makelele mais totiki yangona nous to continuer. Bokota, bokota, bokota. Pesa sanguna moninga. Kabali solo. Bokota, bokota, bokota. Awa tokomi na croisement ya avenue haute tension soki oke na ngo tout droit oke ikan luka biso tozu gauche na biso avenue Carmélite. Avenue Carmélite yango yo. Toujours avancé sur l'avenue Carmélite. Okenda libande ya mboka kala, osala 10 ans, 20 ans, 50 ans. Oyebisusu ndenge avenue Carmélite komate. Avenue Carmélite na bino botika kala yango yo. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bokota, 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 bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana quartier nganda bozawapi.
vous se manifester dans les commentaires. Awa to komi na croisement ya avenue Bannière na avenue Carmélite. Bo sabone kabali solo na moni lupangu na bino na moni quartier na bino na moni balabala na bino na 3 exact production TV. Omoni lupangu na bino te komela biso na commentaire. Toko zonga koya ko la kisayo pe kote na bino. Merci na communauté 3 exact production TV Mobimba pour na ba like na bino. Aveni Bannière na bino botika kala yango yo bokota bokota bokota. Panza sango kabali solo Aveni Bannière yango yo oyebisusu ndenge komate. Omoni pe lupango na binote, omoni balabala na binote komele biso na commentaire. Lelo toza na quartier Nganda. Bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Totiki Aveni Bannière, awa croisement ya Bannière na Aveni Eucalyptus. Aveni Eucalyptus yango yo, toujours na quartier Nganda. Aveni Eucalyptus Nabino yango yo. Aveni Eucalyptus yango yo kabali solo pesa sango na moninga
parole Aveni Eucalyptus Yangoyo. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tozongi lisusu awa na avenue chrétienne. Avenue chrétienne, moko ya babalabala minene ya quartier Nganda to la Kisabino pe avenue chrétienne ndenge koma to lebela kiango tango tozalaki na haute tension liboso ya cimetière ya Kintambo. Tolobi avenue chrétienne yangonde ekomemabiso vers pont ya Makelele. Bokota bokota bokota. Commune ya Kintambo eza na 8 quartiers, to na quartier Itimbiri, to na quartier Kilimani, to na quartier Wenze, to na quartier Lubudi Nganda, to na quartier Lubudi Luka, to na quartier Salongo, to na quartier Chinkela, na quartier Lisala. Oyo eza avenue chrétienne. Avenue chrétienne na bino botika kala yango yo. Toujours avancer na avenue chrétienne. Avenue chrétienne yangoyo. Bokota bokota bokota. Boye bilisu sundenge avenue chrétienne ekomate bino batu bokenda libanda ya mboka. Avenue chrétienne yangoyo na 3 exa production TV kabali solo pesa sangu na moninga. Na gauche na biso clôture wana eza concession ya centre Nganda yango wana. Entrée principale eza na
Avenir Benseke, Simonango Ezana Avenir Chrétienne. Na droite Bisso, ya Clotia Senkagwa. Bokota, bokota, bos abonné. Bana Kintambo Bozawapi. Bana quartier Nganda. Bokota, bokota, bokota. Grand séminaire Senkagwa Yangoyo. Grand séminaire Saint-André Kagwa. Bana centre Nganda Bozawapi. Toujours avancer sur l'avenir chrétienne. Centre Thérésianum pe yangoana. Centre Thérésianum pe ezana avenir chrétienne. Bokota, bokota, bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Kabali solo, awa tokomi na croisement ya avenir grand séminaire na avenir chrétienne. Grand séminaire yangwana, tosite leka kikuna, tozo avance na avenir chrétienne. Bokota, bokota, kabali solo. Oh,
avec un ennemi, mon frère. Donc on m'a contrahi sans goût à la cima. Yesoyo, Yesu Zambana yo. Bana quartier nganda boza wapi boko mana commentaire avenir chrétien yango yo tozo avancer nango. Pour la collection de terrain ya quartier Nganda, terrain ya football ya quartier Nganda, de Kotaki Avenue Oyo,
Et même biso na avenue du terrain. Terrain Yangwana. Terrain Eza entre avenue du terrain na avenue la source. Obeta bal awa, woye kola bal awa. Obunda na terrain oyo, babeta yo na terrain oyo. Terrain na bino ya quartier Nganda Yangoyo. Bokota, bo s'abonner, bo partager. Ngambo toza na avenue du terrain. Ngambo mususwana eza avenue la source. Avenue la source nde ekozong sabiso lisusu na avenue chrétienne to continuer découverte na biso ya mukolo lelo. Bokota kabali solo panza sango 3 exa production tv eye na quartier nganda lelo eye kolak sabiso ba balabala na biso tetika kala to ebi lisusu ndenge komate. Avenue la source yangoyo.
la sima oh Yeso yo Yeso zomba na yo à la parole nous est tous demandé s'il te plaît retourne à la parole dans la biso bato to buiko to sangambe dans la biso bato masumu ereki tozongela kaka nzambe tutika ipoke bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Croisement à venir la source na venir chrétienne yango wana. Tozongi à venir chrétienne pour te continuer balade na biso. Awa to komi na croisement ya avenue chrétienne avenue Bompété. Awa to komi na croisement ya avenue chrétienne avenue Bompété, avenue Bompété nde ezome mabiso vers Jamaïque. Tokozonga jour mususu to ya kolakisa bino pe Jamaïque na bino motika kala. Oyo eza centre de formation professionnelle Boyokani. Centre de formation professionnelle Boyokani yangwana. Oyekola menuiserie awa, oyekola froid awa, oyekola hôtellerie awa. Centre de formation Boyokani yangoyo eza na croisement Bompété na avenue chrétienne. Tu dois avancer dans l'avenue chrétienne. L'issue comme un angle perfectionné. Ma gambo to boya qui l'obi. Avenue chrétienne yango wana toujours avancer nango soki okeyi na sens contraire na biso ozongi grand séminaire Saint-Kagwa, Ozongi centre Thérésianum, Ozongi centre Nganda, ok, cimetière à Kintambo. Soki okeyi na sens tozo kende, okeyi pont ya Makelele.
kosala na bazele nyoso e kasi tango kaka elevation ye ye okomi kwegoje nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi. Bozalaki ebele pour nakolanda les artères de Kinshasa Mukola lelo sur la chaîne 3 Exa Production TV. Lelo toya kolakisa bino quelques balabala ya quartier Lubudi Nganda, quartier Nganda oyo botika kala. Osala bambula ebele libanda mboka oyebisusu ndenge ba balabala oyo ekomate. 3 Exa Production TV epesio opportunité otala lisusu ndenge ekoma. Vidéo na biso ya lelo tokosukisela yango na nse ya pont ya Makelele. Soki yeso zongi te tokutani mbala sima, kozanga te kopartage, kozanga te kolike, yo moto osabone nanu te, osabone, komela biso na commentaire. Soki suggestion ezali, benga biso numero yango wana eza affiché. Comme à contrahir sans goutte à la cima, oh, oh.